Koko Marie, koko nangai moko, koko nangai ya solo koko nangai lelo na poso na swana yo. Ya koko nangai. En tout cas vraiment koko wana makambo yo tungisa na makasi. Mote bana tongo lo viola sa ko bimate. Pas de koko. To so moni kama moke sa nga bien koko, pardon. Koko. Te. Eza makambo mabete koko. Eza malamu, eza ikamoko za shiko pona ngai, ko pona vi na nga koko na ngai, pona vi na nga. Eza nga bien, so yo pesa un conseil, eza nga bien parce que yo za koko na ngai, oza camarade na nga, oza news na nga koko na ngai, koko Marie. To partage na yo, tu peux yo koko kala ba, ba ka bebele koko. Denga. Koko na ngai, kitoko bana ki. Ati mote me pai na yo, na bi ke soki yo ibisinga makambo, pesa un conseil, na za bien koko. Po bino des fois kute mona daka makambo ibisa nga koko koko aso ibisa ngai na mona kana ndi bongo mais na fani na pembeni na bate koko Marie non ate anga makasi koko na nga so mapesa nga mata mokie na partager ona na mo pa na yo koko na ngai pona ebi yo okosunga ngai voilà koko moi yo za bongo bani koko ya sérieux non c'est quand on a coco et ça sérieux vraiment pardon ça va ça grave te coco non on a semité coco pour tout ça on peut nous sanga bongo non on a semité là te coco ça bien ça pour nanga moko na iba vina nga pine ba coco tamusa vina nga coco yo to sunga ni kampango kaka opesa un conseil na sandeni coco. Merci, koko na merci. Alors il y a umela koko Marie umela, il y a koko bongo koko na nga bien. Alors okuma niyo se pour nga mama na nga koma yo, kamala koma yo. Merci koko. OK. Ya na bongo to fanda koko. Koko. Non, koko nga. Nele bisiona. Et ça n'a vraiment pas si koko. Et puis que, quand nous sommes ça nga koko nga vraiment na comment raisonner nga bi koko Marie na raison Mon cas elle a été koko. Na la quitté. Na quand ça koko mama ça nga na makama na kuté na ngo na tali bobi. Non. Koko vraiment na raison. Koko na mo c'est la raison ma caste makambo yo. Ozomona siko mo bali mo bimbaza wana de moité koko. Moité donc nenge za boss na mobali baza bien ba sepela nenge za la kaka nenge za basala ki makambango to sala kango te koko isa ko pisna luki bien kaka na kanisa ki mingi na butu koko Marie na kanisi mingi talibo so na bien sunga ye na luki lete musu koko ayebi de musu ba pesa ba kisma bo koko pona esunga chérie na nga wana na talibo na yo ko sunga ye boye mi bala lelo ba koma biso ba gente koma pe mayele mobala de leso koma basungi na problème basungi boye tawa akobongana koma bien akilu kama asi mususu ko bonga vraiment donc na otala boye tellement vraiment na teka boye non mbala bonga na mwa mukina na jeune boye
nake mama ka mususu bombala ana bien te ngana makasi te mangno saka pasi nyo saka pasi na sofi na dibala vraiment koko na bene na koko na ngana bene na ngana mbali mususu te koko na mbali mususu na za vraiment na za so bien te na mbali mususu mobile mususu bo na sa fina nga mususu parce que neza boye na boy ko neza muumbu moko boye ke ko aider mutu mo boye eloko eza nango te eloko eza te koko eloko eza pasi yango moni nazokanisa mingi bite koko na raison koko Marie vraiment pesi nga atelier bene koko na baya koyokela yo koko na nga koko Marie umela koko na nga parce que toli opesi nga wana soki nasimbaki yango avant nga kuta makambo te mais biso ba jeune namayika ke fana kelala kuna pona so libana na ngai pona sala bien koko eza facilité na bina ngate soki amela bibilongo ebele donc azu problème na vie na ye azana pe jeune biso so ba jeune en tout cas biso ba jeune koko vraiment donc bwana raison bo kontika côté ya biso koko parce que eza facilité nga mona ke note na kende na yeba ye to yeba na po to sabi na libala mais na mona vraiment boy koko ona kuta nango na ebite soki nzamba ngate yanga nini koko na ngai mais na moni vraiment matin na bino ba koko bote ya biso très important parce que ba jeune to yo ka to sala yango vraiment nga na ngana ba mususu nga na ide na ngai te la boy na ngai koko ba na ina su yete na su na ba mususu ozo mwana donc eza pasi na age na nga boye nake komona makambo ndenge wana oui nayebi makambo nyonso ndenge ezosa ndenge bino bozoloba kende ya solo vraiment keno tokende komona banganga nzambe eza bien mais biso bajeune sikoyo tomonaka keno wana eza balonge histoire koko balonge histoire nake nazu kuna non koko te balonge histoire tomona yango tomona kaka mbala moko nake nayebi na mbali na ngamba moko nayebi ke nazwi libala tosala yango koko yo yeba te koko Marie oyeba tosala yango mpona ata mosusu nagane libala na ngai bongo sikoyo age epusani bo nazobala te nazwi obali na ngai nasala nini koko Marie yango mone tokende akamba mono mipesi mobimba koko mpo nini nagane libala wana mais tala makambo nakuta nango koko ya pasi vraiment koko yango mona naye kopesa yo histoire oyo okoka kosunga ngai nasala nini mais naye mona kaka keno te fo nabendana kaka koko natika kaka kaka olingana mpe chéri olingana mpe ye te donc ça tombe bien koko mbali mosusu donc voilà oui donc eza pasi koko eza pasi donc nanandaki kaka bolingo ndenge ezalaka kaka nandeki ambiance wana loyenge wana nanandaki me naotala boye nakambo nazomona yango so te oui koko donc yango wana vraiment donc susi nanga yango wana naboyaki kaka nayoka moto mosusu voilà Angel nayoki makambo nyonso yebisi ngai mwana na ngai koko na ngai nayoki nyonso yango naza koyebisa yo mikolo elekaki kokende kolala kuna pacheri te pamba te ezali mabe kasi olingi koyoka ngai koko na yo te olingi koyoka ngai te tala sikoyo tala mpasi sikoyo mobali na ngai aza na bolingo te bolingo ezali kosalama lisusu te nayebisaki yo makambo ndenge nini yo yebeli makambo ya boye Angel nayebi te mutu ezali kosala nga mpasi mpo na yo nabengaki koko na yo mosusu wana noko na yo nabengaki ye koko beni nabengaki nayebisaki makambo oyo ezali kosala bato nyonso mpasi mpona nini ezali koniokola ngai niokoli ngai mingi oniokoli ngai tala sikoyo makambo ye kokutana nango tate nzambe ezali koteya biso butu moi nzambe abebi topesa totosa baboti ngai nakoma mama na yo nakoma tata na yo ngako na yo kasi oza koyukula ngai te mpo naza nkuku tango wana meme ye pakadokotolo ngai naza na likambo kosala te abali yo te asali eloko malunga te nayebi ye te ntangoka na biso ezalaka soki mobali apesi yo mokanda nde ekomilakisi na famille nde ayeba bakoki koyeba yeme asali eloko moko te mokanda toyebi te eloko moko toyebi te ndenge nini ngai nakele kopesa ye conseil mwana meme ye kaka padokotolo ngai naza likambo koyeba te parceke abalaki yo te yango nazali koloba butu moi bana boyoka bacheni boyoka toli ya baboti banganga nzambe butu moi baza koteya bino yango wana tata nzambe libundi lieto atuka lingomba na biso za malamu mingi eza kitoko mibeko za kuzongisa makambo nyonso na nzela mibeko za kotambusa biso malamu
kasi mibeko bolingi te batelo ndenge nini bana baje balingo yoka te okamati mobali na yo Angel ne yebisa kamate mobali ozu mobali zu fiançailles même yina ba mingano ni ngomba ze kote ya biso ndenge wana bajen pona passe ye la binote lobi bokamati oza kamati fiançailles okay makamunyo soki balingo banana okele komona dokotolo ko yeba bino nde makambi ya boyeza te Angel nde makambi ya boyeza te bina bajen baza ko yoka ntoli ya bakoko te ezali na baboti te meme nganga njaba za ko yoka te okamati mobali omemi yeba badokotolo Papu yeba baba sana mariage ndenge ekome ndenge wana mimi nambuka kuna ekoma kaka ndenge wana ifo yana mukanda na ya dokotolo po ba pesa bino boke na kobala na po mapasi mususu bazeko kama ta nenda kwa libale za mapasi moko ezali ko sala malamu te isa kitoko te mwana nangai no isa pasi kama lali na yo oyo naza ko benga nambuka kuna nani na kisasa kuna za kubenga ye nana za kuyenda ndako kama lali na yo jopo bobet kama lali na bala kama mobali oyo mundele wana abala mobali kimeza na kateli bali me yo njeli nazo ndo bana boza kuyoka te tala boyo lulemi wila ngama se etala sikoyo ngana kulubani nakulubani Njemo bakoko natangu na biso baza kuyemba na kuratu za kuyemba lulembe wilanga mase Yujo mwenanga pashika di makutume Kama wilanga yujoki jama seko Lulembe wilanga mase Yujo mwenanga pashika di makutume Kama wilanga yujoki jama seko Bang! Lulembe wilanga mase Boso mwana pashi kozanga kuyoke na babote nche na yebe tenga na sana susumini makambi ya boy le feti wila base ko yokele baboti ko yokele banganga nzambe soki na ndako za ko yokote ndako nzambe za bibisika baso kama tei soki na ndako za ko yokele baboti te yoka mate na ndako nzambe na yebe saki nale mo peuple ko peuple ko divi kuna ni mani kama nani ngato za kana na mboka akana kuna bana babengi se yekula na nini na mobali na ye leader Claude babengi sabango basakula na mboka na mani kuna munenga na zaki pembeni kuna mwana na ye ano abengi alebi koko na sala nini na makambu yabo kimeza itile kati libala bakope libala kuna ye utiko ko beba mwana yande kuna ye kuna libala beba na tuni ni kama nini libala beba alibike moyete mubali moyete ni kama utiko yebisa ngai siko ya bolingo sini na ndako bolingo yalite baba zake ko sepilisa mama te pona nini biloko bibiolongo ko mela bibiolongo eza ko bebisa bino banzoto na tango na biso eza ka moyete bine ba jeni ya tango yo eza ko sala pasi pe mama mingi eza ko banga nzambe te mingi na kati na mabala na bino mpasi zali ko yapo na bimela ko monisa mobali ya mpasi ko mobali ya ko zo mpasi e komi o mobali azama na mundu soso te mobali bolungu za soso te na ndako nzoko medisi ya bibiolongo na aji na bine ya mukie nina biso na tango na biso zalaka fo mobali akoda papa akodi na yende monike bolungu ko mikosina me tango na bino boza meke ba jeni dibale ko mikosina o mobali moyete na ndako o koko kisi na tanga wis esa ko ta ko zango to sa mibeko luza la makasi ngai meme mwana wana na yote ko yebisa ndanga benga ko na yebisi ye nyozo wana zali pa stress o bojo bina na mboko yo kuze ko benga ngo stress stress so kinta so kinini nitaza bako kuswana kutu mwana kata ndako libala ko bunda bitumba mubala ko fatisa mobale kimya tena kata ndako ndemi bali bazako zo mpasi wana mingi luza la mayele mengai na tango na biso saka boyete mobale soko zako loba ngai Angel ngai ngebisa ka yo nkoko na yonto wani tango zalaka na bomoyo soki kaka bandi ko loba ko mosusu akama tinkanda makazi na pona ngai akama tinkanda tango akama tinkanda wana abandi ko loba nkoko na ngai mukiaza kipembe na bikake kokende kuna te koko mobali zako sili kama kasi koko vana tu na shamba ngabi kizolele ko
na ikoko kende kuna na yoka ndengeni na zako lobo kende wana kuti koko na mobali kuna asako dobo ngapi na dobi ngamari mambo yenyewe ai na bandi kuyema ngapi mobali abandi kosirika boye ngapi kivutuka tukavana na kuvutula kima kona kuvutula makabote otoswana na dingite nabandi kuyemba pamba tena za mwana papa kimbangu ni mama mwili nabandi kuyemba tata jambe yakabisa mawa tata tolonga nampa sitomoni nakaka mana oka ya bule nabandi kuyembe na mobali nanga ya njeni nabandi kuyembe na ye yembe ni mobali nangai mbana mako mobali nangai tangwazo nakasiri siku lobo wana akama tipungi tangwa kama tipungi wana alale tangwa lamu kipe abosa ni naye abosa ni peke za iko swala nangai asa iko swala sengai pongana zo kisaki lobote yemba ngai kakajebo yanzambi mobali la ina yepungi alamu kiboya bosa nike asa kina kanda natali bila bana ngabiso sukoyo kasi bino bana yatangwa lelo nakache mabala kimesa iko sanga bino ezani ko bana nano na kicheni soke za malamu te ani bana beko za malamu te ko bana nyo se feza tuzo malamu yo kicheni bana kicheni ko ko lala kwa cheni ko sana makamu nyo kuna ai mama vwanga bana ko yena kacha di bana anje buza la bana malamu toni toza kopesa za pona malamu yo mako kena ko siri se makambo ngai nazane kama ko pele ko pesa yote ko pona ngai na pekisa kiyo njela wana yo moko modo ojele sizona yema kama na usizana maboko na yo nazane kama ko bakisa te mone mwana mama mwedo ni papa kimbangu nazo ko lakisa bino njela tata nzambi to yeba ndiko vanda poko kiwe kwa kuzana na kacha mabana bino ndena yebisa kimama tete kuna na mbuka ya Stuttgart mama tete ni fetu vanda pambote na kacha dibana kime kwa kuzana kacha dibana papa simu donc nzambi azadingibiso mingi tosalaka munyoso tata nzambe azali kolinga